Un réel plaisir d'être parmi vous et surtout de vous présenter cette belle émission News de Kin avec moi Betty Masengu, la Queen Mada, hein? La reine mère, hein, Betty Masengu, la femme qui a la vision de l'aigle, la journaliste internationale et professionnelle, Ming Ming, la formatrice. Ah, donc Betty Masengu est là pour vous servir comme d'habitude. Salut, bienvenue à ce nouveau numéro. En tout cas, partout où vous êtes, mesdames, demoiselles et messieurs, super salutations à vous. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure à laquelle vous nous suivez. Et abonnez-vous massivement sur Libanga TV Télévision. Donc Libanga TV, Libanga TV, Libanga TV. Hein, donc balobi Libanga TV nde makambo. Donc vitesse AG. Donc on est ensemble, il n'y a pas de souci. Merci pour vos soutiens, merci pour vos conseils, surtout pour vos prières. C'est pour cela, Betty Masengu là toujours wana mpona kosepesa bino. Merci mpona. Ah, donc balobi wana ntango na omona Betty Masengu abimisa bagoya petepete, bagusta la Rosa, badems Debora. Ah, donc baza ebele, bamiko star, donc bamisusu bamiyebi place baza. Ah, tobo totanga nkombo na bango. Donc Alrip Kapinga mpe petite sœur apale balobi. Donc ye mpe mikolo bomesana na bémission na ye, bosabone mingi na Canal Futur One Africa Promo 243 et puis na Libanga TV. Vous ne serez jamais dessus parce que biso ka musala. Donc salutations déjà à l'ingénieur Dav Moubama, le papa de Joyce Davlin. Je pense aussi à ma maman chérie, maman Kati Bakisa. Bisous aussi à la joie de Pichou, na Serge Mindele na kati ya Suisse. Bisous à John Lubila l'exceptionnel, Tommy na Londres. En tout cas, je suis avec Goya Pete Pete balobi. Donc nyonso pete pete, litama pete pete, mupende pete pete. Donc nyonso pale ezalaka pete pete. Et donc bonjour Goya. Oui, bonjour ma Betty, merci. Bonne santé. Ouais. Oui, santé très bien par la grâce de Dieu. Donc, faisons tout. Voilà. En tout cas, merci beaucoup. Na sepe ko yambo na émission na bien que ça fait vraiment un bail tozwa yo, mais na Libanga TV eza ba liboso na yango na émission na News de Kin. Tellement news pe ezali na Kinshasa na biso, actualité eza on a préféré ki na yamba yo po eza mieux placé ko betela biso masolo bisika outa oyo peut-être bato bakoyeba bango te pour la première fois bakoyeba bango na émission boya pete pete obina pe na maison mère pe Werrason, Igwe de la Forêt. Mais quand tu corrélaté, c'était comment? Bon, eza mpenza longue histoire parce que nazalaka mpe mwana moke na temps wana. Maître Brandin kabande koforme biso, tozalaki mpenza ba fille tellement ebele ebele wana. Torépété na Bibi Play, toza na Imbe 3, basérie wana maison mère eza na Poto, bakesala basali album ya Lakelele, donc Kibisa Mpipa, pardon, Kibisa Mpipa. Biso sikoyo tozalaki tellement bafille ebele ebele ya ebele, oza par exemple ata 100 filles. Na 100 filles wana bozoyebaka te nani oyo bakovote, nani oyo akoleka. Mais biso tout tozo répété na la samba, considéré que conseil moko ebetamaka na Fiki. Bon, kibomona ezalakanga mingi, conseil ebetamaka na Fiki parce que nano fréquente mpe maison ya mingi, baconseil na bango kende barépétition mpe na orépété. Donc tozalaki mpenza bafille ebele, tellement ebele. Toyaki koconsidere ke toke concert moko na Fikine, Werrason asalaka bafille oyo mpe baza na besoin ya mata babinda na concert. Parmi bafille wana nazalaki, bamanzaka bapuya ngai te petepete, ni baseraka kutu petepete te, baseraka benga donc mwana moko moke kaka na ndenge mpe président ye moko de la Forêt abenda ngai mpenza ke petipeti piste yango wana. To na vertige esalaka ngai nde namonaka bato public, donc balekaka ebele, naoka vertige esalanga somo na Fiki, naoka vertige na ganga na bamaître bokitisa ngai. Sikotala nde concert ezalaka nde bato bayeka ebele wana, moye bakiti apesi mpe mwana mwasi so bakiti na se ya podium, bashege wana bakoki mpe bakoya kosala mwa enlèvement banini banini na baprotege nga. Mais so nakotisaka esprit mpenza, nakotisaka esprit jour yango na misu mpe so baotanga Linda Énergie, baotanga Kadogo Tiala Mwana, baotanga bazina parce que baza bamaster oyo tobina na bango. Donc parmi bango mpe nde bakendaka Poto wana, elingi esala bien parce que babebe Riko batikala. Bebe ekimisaka maison mère à l'époque. Bon, omoni na minute na vie nde totambolaka boye, vie apprécie ezalaka mabe. Omoni mpe ebele mpe abeta Bercy, mais lelo ase retrouva na eloko tela mosunga na oleka ye mpe na motuka yo atambola makolo parce que awelaka vie apprécie. Moi na vie faut tambola lokola caméléon. Mbwa awelelaka bokonzi na ye, afandaka na kiti nango te, parce que lion nde atambolaka malembe. Nde lelo tokomobenga le roi de la forêt, ye nde akanga masolo yango. Amoniki na vie maîtrise eleki nyonso. Soki nalandaka sentiment ya bato, nakende nakota, mais lelo la mosusu petepete aza lelo oyo naza te. La mosusu nanga kota zamba, zamba ezaki liboma. Donc seke balinga basimisa kisi yango, okimaki. Kisi na ndenge ke ya groupe te. Omoni eloko oyo nabetaka sete, parce que nga na bina nasala mpe kombo petepete, nabinisa mpe. Na vie eza lokola ndire nango bayoko ke mabeti eza na groupe moko te. Président ezala président Koffi Olomide, Werrason, JB, baprésident nyonso batindaka danseuse asimba te, sinon ezala lokuta ke okendaki Quartier Latin, parce que tofréquente mpe baquartier latin wana. Koza yanga mopao mikolo ayi babenge papa Ngwasuma, tofréquente yango mpe. Takake tolongwe mpa Dakumuda, toke Quartier Latin, ya Quartier Latin bayepa Dakumuda. Mo confusion mo ekotaka wana, mais président ezwaka biso naye ozonga epa Dakumuda. Ex président nanga lelo akoma évangéliste Christian Newman, ayotyanga chef te, mais eza nango makambo. Donc c'est ça, président moko te azwa danseuse na yo simba kisi, non. Eloko esalaka biso tosimba kisi ezalaka nini? Biso na biso bana basi tozalaka plus de kera ta e ye ndeni maabeti ka ye ka ye ka la TV boye ndeni ngafelaki epa mare mo asukola nga mpe na ngala nakoma lokwa ye mosu naleka mpe ye. Otia mpe président alingaka ye, apesaka ye, donc azalaka na confiance na ye. Yango wana. Bamisusu te. Naleka ye mpo eza tangaka kaka bavoyage tunga nakendaka, mais tomitia na erreur. Omoni nde toza be tobotama na étoile, tozala na étoile déjà ezobrille. Donc biso mo nde tokendaka koekufa yango. Ntango obi koza fille étoile, kende nango, sambelaka Nzambe, po tomona mpe mosusu mpe lelo mpe sankisi mpe amati mpe akoma na basuccès mpe akoma oke bapoto sankisi bazali mais ebele mpe oyo basimba mpe kisi. Lelo tokoma omonaki tokoleka bango mpe mwana mwasi vrai chéri, mais atikalaka na koma. Omoni clip wana nabetaka na binango, moni concert wana Bercy wana, nkombo etikala. Mais lelo oyo ata ni lopango ni motuka ni eloko, akomaka abotia na mobali, abotia na mobali. Vie etikalaka bo mpo nini? Vie ya pressé oyo alandaka. Voilà. En tout cas, c'est bien répondu, Goya Pete Pete. Donc, je pense, ma fan boyoki, histoire juste pendant quelques poussières de minutes. Goya Pete Pete abeta na maison mère, wana zara mwana muke na sera ki bosa pipa. Et donc, longwe, ayo okende pas Koffi Olomide, pas pas Dakumuda. Donc, ils ont un peu parcours na ye, mais lelo aza na chroniqueuse et puis aza comédienne, aza actrice, asala ba théâtre et puis asala ba émission na ye na Canal Future One, Africa Promo 243 et puis na Libanga TV. Mais nga nazwi na cadre nanu ya masolo ya maison mère, parce que bafan ebele baza na besoin bayeba nanu et surtout nde toyoka maison mère balobi soki oza wana, c'est comme si moi soki ozopesa le meilleur na yo lisusu te, bakoma kobeta 12, bakoma onéglige yo. Ozalaki na maison mère, yebisa biso po Ali Mbonda mpe, je pense oyebi eve na ozala na ye. Oui, wana vie mpenza, vie ya masolo eza mpe asunga mpe badanseuse ebele. Vie nanga Ali Mbonda, donc aza vie moko asololaka bien, abanda mpe kosolola bien, azalaki bien na bato. Donc natika ozwa ye na mabe moko te, natika mpe jamais koyoka mpe mabe na ye te. Omoni na monde ya miziki eza lokola monde moko, donc trop de vitesse eya mabe. Na vie nde toza boye, bayebaka valeur ya motu kaka so oza mbongo. So oza mbongo nde famille eyeba yo mpe baotio ye mpenza, mais so oza na eloko te, bake famille baotio mopanzi. Eza mpe nde mona monde ya miziki, so bayebi kaka oyo mpenza ye nde yo nabi ke monde ya miziki eza monde moko, so oza trop de vitesse otikala. Baoyo bazwa ya maleme nde baoleka, baoyo baganya lelo na maison mère, so totengi kombo baapeya te. Mais comment baza te maison mère kuna, soki oya toza moto ya makolo, osomba mutuka, soza moto ofuta kosomba lupangu kuna. Vie nde ezalaka presque badanseuse ebele barêvaka po abetaka na ata abetaki pa Papa Chéri, ata akendaki pa Koffi Olomide, ata pa Ferre Gola, oyo apa Fally Ipupa, oyo pa Héritier, sukasuka vision na bango ka ezalaka fa abeta na maison mère. Problème eza te. Moi na monde ya miziki eza monde moko, ezalaka monde en co oyo bango président Koffi Olomide alobaki monde en co. Monde ya musique eza monde moko, so oza pressé na vie eza mabe. Na ndenge nini? So totele ebele bakenda bapoto, so ozotanga bakombo ya baa basi lelo etikalaka Kongo nakenda poto. Base retrouva ni ase retrouva ni eloko te, ni mutuka, ni lopango, ni elamba. Te balinda mondele base retrouva quand même na maison. Eh, c'est bon, Linda amoni. Babibisia, ba Anya Star. Omoni eloko omoni nangi nalobaka, emoni na monde ya miziki, nga na nazalaki danseuse, nazalaki ancienne danseuse na bina mpe c'est bon. Na monde ya musique eza eloko ke esenga relation. Peut-être yo nde ose retrouva te. Na monde ya musique esenga relation. Relation na ndenge tokoke voyage mo, par exemple toke Belgique, tokomi na Belgique boye, baboss baza wana. Ah, président, ndenge eza, nayebi ke danseuse oyo nasepela nde makasi ya siko. Président obeto moral, amoni mofie wana, asepeli na yo, mais yeba ndenge asolola na yo, comprendre yo. Sikoyo koke ngulungulu te, abinde na boyebi ke kini ifo nasolola, kini eza boyebi ke na ye poto ifo nazala, ifo na se retrouver. Ntango abiki apesi nanga na koselo nini ba ebike miso emela na car, mbongo nasomba ata lopango, taka famille abiki na ye poto. C'est ça la moni mona musique. Président jamais azwa musicien oyo aza prêtre mwa kabila, ozwa ye, bima na ye, opesi mbongo, non. Ezalaka likambo ya relation. Bamusicien bavivre na relation, badanseuse mpe bavivre na relation, mais badanseuse oyo neti Linda, moni Linda, eloko esengaki lelo ase retrouve mpasi akangama na kakole ya mibale. Oui, ya mibale, Wera brancha ye na makambo ebele. Président Wera so na brancha, atinda na ndenge ya mabe te, mais asolisa ye na ndenge ke aza artiste danseuse, en plus aza star. Te, bino mpe toyokaka yango goya petepete, bien que otikali makambo obina, mais ezalaki ke mpo omata no na podium, fo bima nao na vie na yo moko boye ya chorégraphe, fo bima ye mosusu mpe na Alimbonda oyo tokopesa ye babonne guérison bisika aza, fo bima nao na mutu moko kaka, soit nde toyoka o fo bima na chef d'orchestre, fo bima na président ya groupe mpo bapesa yo espace. Eza lokuta? Kidanseuse eza mosala ti eza lokola bafille mosusu tokende oteka, oyoki na boutique na yo, ofungwisi salon na yo, oteka, oyebiki na journée na osimba mwa 50, mwa 20, mwa 30. Eza mosala, eza kindumba te. Towela pe te, mpo lelo bafille mpe bakufa mpe na sida, oyike sida mpe ezali. Epuis na monde ya musique oyo, maladi eza mabe, eza makasi, eza likambo keyeba ndenge asolola. Ngai naza be, par exemple neti oyo président na ngai asalisi groupe na ye oyo, nakende poto, oyo ifo nabima na yo, mais na otuna nga: président, moza mwasi na ndako oya mpe na bana, ozwanga lokola mwana na yo oyo obokolaka na ndako, jamais okoutiliser nga lokola mwa échantillon moko boye ke oza besoin nanga, non. Bongo bakanga bino makasi? Bon, eloko wana mpe nayokango mpe, bafille ebele, badanseuse mingi balobaka nga mpe nde naza boye. Eza bomoni moto mosusu alinga asala kombo na nsima, eza misusu mpe banda kota asala ata 2 ans, 3 ans, atiki osola ata na président bondi, mais so ake libanda, kutu président abengaka, abengaka mwa 10 $, mwa 50, mais banda kota atiki osola ata na président boye te. Eza mpe na fille mosusu mpe ayaka répétition, mais no amata podium wana te, mais beta lisolo ke na danseuse ya Maison Mère. Omoni Maison Mère nde eza wana, eza orchestre mwa moke te, ya monene. Bimisa badanseuse, bimisa bamusicien oyo lelo toyeba bango na nzela ya Maison Mère. Na monde ya musique eza monde moko olingaka oyo misala mele mosusu mpe na monde wana batika bango komona oyo ya groupe wana te, mais libanda kuna obetaka lisolo ke ngani naza boye, nasala nkombo neti biso bapetepete oyo toyebana. Mpona nini nga na yo oyebana mingi? Pa président na nga Dakumuda Newman, yene moto asali nga na Linda. Linda oyo bafille babina Linda Castro, ogangisa monde entier. Soki obina Linda te, soki oza moto akufa, taka na bato na morke, baofungola bamorke, baobina Linda. Donc ezalaki mpenza danger, mais na ntango wana soki ezalaki vie ya presse lokola nga petepete na bina Linda, Linda bomona nde ngai lelo soki nasimbi kisi na koti zamba, obena mosusu ke président ndenge afula ngai na banda obima nanga, non, ezala. Yo lero oza na maison, obima tala motu? Non. So okima kuna? Bon, ntango oyo azala mwana moke to nazalaka na mosusu naboyi nanga classe, donc eza moni na monde ya musique nabaki, donc eza eloko moko bazalaki nde etambwisa ngai, ezalaki po de mwana moke. Ntaka nakenda ti bamolokai wana, bafetifi yo ti tambola, nayebisi yo nyonso kaka nakoma ka danseuse kaka. Omoni na vie ndeti bana mike bazokola kuna, oyo conseil na opesa baparent mingi: bolinga bana batanga mingi, bana batanga mingi, po lobi na biso eza classe. Moi lelo, soki lelo ofandi ata na bureau moko, oyeba te kokoma, eza mpe fier na yo, mpe fier ya famille. Mpo na ntango wana, ntango mama na ngai na papa na ngai bapesa ngai, bafongoli yanga maboko natanga, na mimoni yake classe eza lokola ndire ceinture moko na kingo etianga kaka nabina na nga, nabina na nga. Mais Nzambe asalanga mpe ngolu, mpo na bandai mpe nake classe. Na 12 heures, mosusu 11 heures, nakosi libumu mpasi, puvuka bazongisa ngai ndako. Donc c'est comme ça oregrettaka nde ozalaka danse? Oui, nalandaka sentiment. Libumu mpasi, libumu ezoleka nini te. Lobi toleki madesu pio, bato bazongisa ngai ndako. Mwana bimi na ngai, nake na ngai makolo, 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 makolo ti Victoire, makolo taka Lemba ti Victoire, makolo nga wana kaka piaku piaku piaku. Nakokoma ta age nini? 14 ans, 15 ans. Mineur. Mineur. Mais lelo oyo bakokanga mpe bakotinga mpe na nga wana, komi na lasamba boye, natelemi, omona bashege na batunanga: mais oluka nini? Yo nini te? Nga mpe na danseuse, nga mpe na yo obina baloyenge wana kaka pa. Je me suis maître Bon aosala recrutement, aoluka badanseuse. Wera osala, aza na poto, obenga bi te. Nga mpe funa tia motu, nake na komisi komi lobi boya répétition pa naye. Naluki tenu, nayiba kutu cycliste ya grande sœur na nga moko alata na se. Aluka sikisa wana na biso, aluka sikisa na singa mona te. Nazwi na soutien ya mama leki na biso, nayiba wana, tie na saki, nakimi classe. Wabi kaka naki classe, nakimi classe, nakeya nga wana kobino. Kobina, oyiba cycliste ya grande sœur na bino na soutien mama leki, okendeka maison na répétition. Na répétition, tala, oyebi étape moko toleka nango lelo, so na fai nango résumé te, nakoli. Mais neti lelo, est ce que soki otali mwana no moko parmi na bana na yo abikele: "Mama, nga mpe na ye naza danseuse", okoaccepte yango to oloba: "Non, jamais okokola danseuse"? Na olinga te, eza lokola nde. Pourquoi? Na olinga te, mpasi nayebi baréalité ya monde ya misiki eza mabe mingi. Lingo osala no théâtre te, danseuse, danseuse lelo, est ce que napesa no exemple no mabe te? Okadi ya danseuse nini na bala oyo balati? Mais baza, totangi Alia, totangi Linda Mondele. Omona libala na bango okenda? Oyo omonango te? Bainvité oyo peke. Te, bainvitanga te, mais namona baimage ya Linda. Avant, bon, ekozalaka Linda, mais à part no Linda, omona na mariage ya nani oki ke prêtre moko boye, obie motu mobali moko babala artiste, danseuse moko na Congo aso? Mais est ce que eza pourquoi batraitaka bino bamoins sérieuse, boza banduba? Yango oza mibali bazala na confiance obala balingi badanseuse te. Yango omona balobaki mongala moko afingisa bangala nyonso. Omoyeke na bashege, olimbisanga na ntango mo na bashege bakoma badanseuse, bana balabala. Normalement badanseuse soki otali baza na ntango ya kala, baquartier lata kala, basene biso bafifi. Oyebi nga ntango nakomaka danseuse, bando olinga nakoma lokola Zina Bilau po baseo. Naye mpe abala, nayoka ya Zina, nayoka mingi balobaka kombo ya Zina Bilau, abala na ye bamiek shege mpe babala bien. Non te, sœur na nga. Françoise, Soise de guerre. Bango wana balimo na bango, bango nde batikeli so bangambo nyonso, bango nde batikeli so bangambo nyonso. Sœur na ngai, donc oyo otangi nkombo wana ni Miel Shege, ana Angola, ana Angola, afungwisa mwa nini, mwa eloko nde mo bekotelaki mbongo, parce que omoni na moneki danseuse eza lokola bata théâtre te. Moto ya théâtre, mwa valeur moko ekoti, omona mpe ndeti bayansmin lo aza ndako ya libala, Yasmin aosa théâtre, aza na danse na ye, eza valeur. Mais kidanseuse eza pasi, parce que kindumba nde ekotaki mingi na kidanseuse. Apis neti esposaka banzoto na biso, omona mpe ake moto alati eloko awa. Yo moko ozango te, otiki mabele boye, ba esprit ya danseuse. Naza artiste, c'est normal, naza artiste, naza star, se vantaka nango parce que naotelama na te, eza normal. Mais nakotambola boye te, parce que naza mwasi mpe. Elo mpe nakobala, mpona nabali te, elo mpe nakobala, mais mobali nanga kolinga nalata boye te. Mais soki toyei na car, toparke wana, yebi ke mwasi na ngai aza artiste, aza journaliste, donc c'est normal nakolata na misu na ye wana. Bino chéri, naosaka émission, mais bayebi ke naza na nga femme mariée, c'est normal. Mais nakoki kotambola boye te na nzela, parce que eza lokola ozoposede mibali ya bato, ozodistraire bato misu, okozwa bakomba moko na nzela oyo okondima te. Mpo nini? Yo moko miteki déjà. Nzoto. Voilà, merci beaucoup. En tout cas, je pense la joie Amado Pichu na osepela po ya lingaka boye. Donc merci champion Kayembe na Kenya, noko bana Blaise Kava Igwe, bambote ebele. Ah, donc Serge Mindele, Tony na kati ya Londres. Ah, bosambone mingi mingi na Libanga TV, bozwa masolo ya bien. Toujours avec moi Betty Massebou, la femme du patron. Ah, donc la patronne Betty Massebou avana mpona kosepelisa bino toujours, kaka kosala mosala kitoko nde bolingi, tosalela bino baémission kaka nde bolingi. Bosengi totiela bino nde tosala kaka. Donc oza besoin musique, ozwa théâtre, ozwa oyo émission ya santé, oyo émission ya cuisine, oyo émission ya sport, oyo émission ya politique. Awa na Libanga TV nyonso ezali. Donc boye petepete. Mais ntango bato balobaka na Maison Mère, neti Ali Mbonda oyo toyebi biso nyonso, actualité yango eza dominé que aza négligé, aza abandonné, aza gravement malade, entre la vie ou la mort. Et ezosenga kutu Werrason aide, mais c'est comme si déjà alongwaki na mpe Maison Mère, akendaki mpe Héritier Watanabe. Mais nayebi te, ntango yo oza nano na Maison Mère, olongwe, oke orchestre mosusu, soki problème ekomi, faut kaka leader na yo asunga yo to je sais pas, eleka no ndenge? Bon, moi na vie nde toza boye. Lelo mpe nakozala mifundu, nakotravaille epa na yo Mareti, naotravaille na chaîne na bino. Nayebi ke yo nde eza boss na ngai. Lelo oyo to nayebi ke lelo maladi ubie mwana na ngai abeli, naoye epa na yo no mayebeti mwana na nga beli, mpo yo mo oyebaki oyo aza travailleur na nga, parce que oyebiki mokolo mosusu nazalaka gravement malade, nayaka awa, omemanga quelque part, obimisi 20 $, opesi nga na soki bakisi, esunganga, esalanga bien, mpo c'est souci keyebi ke oyo aza travailleur na nga, esalanga bien. Mais lelo soki ke na longwe, nake na chaîne moko boye, lelo nayolela pana, oyebi ke ozala mwa motema nini ezala okilo, po biki aza esu ya nga ti bato mingi baomodali na chaîne mosusu. Biso bo tomitia na derrière wana. Vie na nga Ali Mbonda atravailla trop na Maison Mère, donc atravailla trop, atravailla trop, aza mpenza proche ya Werrason. Donc so batangi parmi bana ya président Wera, vie na ngai Ali Mbonda aza na kati. Mais berage mosusu tomisalaka biso moko. Obike président Werrason asolaka bien, ataka ambassadeur de la paix, asolaka bien, asolaka bien, mais aza mpe mutu yele mosusu aza na motema ya kosunga, mais entourage mpe ekoya kobebisa mpe ke président ye alongwa, akenda déjà, mais président wana mpe azwa charge na ye. Mais président na ngai Werrason, bisika ozali oyo petepete, parmi bana na yo mpe ya Maison Mère, nga mpe naza na kati. Yoka mawa, Nzambe kuta olimbisa biso na mabe tosala. Boni boni biso oyo toza nano na masumu, ezongisa motema nsima, welela nanu ntango aza na bomoi, ke oyo akosomba eloko akomi deja mowei, esalaka mpasi. Raisonne to babi ke tala nsima, zonga moto, kotala liboso te, mpo toyebi bisika tokende te. Welela ye, sala oyo esengeli osala, toza bato. Voilà. C'est bon. En tout cas, merci beaucoup. Mais nde toyoka bayi basacrifice eleka na baorchestre, est ce que ezala ya solo? Bon, lokuta mabe. Banda na banda miziki nani, natiki nanga miziki, natiki wa mwana nanga nanga bongo, eza nanga baraison di monde ya miziki, eza nanga monde ya bilobaloba. Osoka album asekeli obima, fo motu moko aleka mbeka, soit na orchestre, soit libanda, mpo album wana esala succès. Eza lokuta. Succès wana nde président akende kosala makambo na ye, toyeba te. Mais ndenge bato tosalaka clip nde toyebaka wana. Sikoyo babenga biso ke toza na clip samedi, tosala yango na pompage, tosala yango na mbudi, tosala yango na Maluku. Wana journée nayebake naokesa clip, mais jour oyo sacrifice esalama, toyeba te wana, non, nayebi te. Merci beaucoup en tout cas. Mais ntango ozalaki mpe kobina, ezalaki te oyo président akangi bino nono badanseuse, akotisi bino na mwa ndako moko boye, basokola bino bilongi, basokola bino banzoto, mpola bobima na clip, bongengaka lokwa bamama Maria, lokwa baangelu? Merci. Omoni eloko oyo ekamisanga makasi, to nazalaki epa président na ngai Dakumuda Newman, donc tobeta concert mo na Sosa, ekota plus de 400 personnes. So natangi nde bayebisa biso, mais donc kaka Sosa nde ezalaka population wana, bafikini wana tobeta ntongosa. 4000 personnes? 4000 personnes, donc bato tellement ebele. Basuccès oyo nasala, nalela, nafani pene na nsima produit ndenge alobi, ah, donc journée na butu wana ezalaka nde yanga. Donc so nakoti ale pete pete, nzoto pete, makolo pete pete pete. Oh. Nayebi so na bina na façon moko. Wana wadobina wana ndeni? Oh. Ale pete pete, nzoto pete, makolo pete, libumu pete, nyonso pete, kaka boye nazokota to na sebene okota. Nayebisi nake na nsima nga alobi. Yo neti osila te. Eza te. Non, makila mpenza koya. Ezali doso nake na nsima nga alobi, bato basimba bakisi wana baa bazoba. Donc naosalela succès na ngai ya makila, donc naosalela nga bomoto, donc elekela ngai na bi bato nyonso baosengaka nga naleki baoyo, donc baoyo basimba bakisi wana seke naleki na nga bango. Eza bozoba. Monde ya musique, faut ezalaka na esprit prière mpe Nzambe asalaka. Voilà. Prière ebele au monde. En tout cas, merci beaucoup, Goya Pete Pete. Nous sommes arrivés à la fin. Un dernier message, on a fan nyonso balandi oyo bayebi deuxième face na yo. Po awa to ando lakisa bino batu, to ando yambela bino batu. Peut-être boyeba ba vie na bango caché te, mais awa to ando bimisa ngo ouais, dans la news de qui nouvelle formule avec moi Betty Masolo sur Libanga TV. Donc toyela bino face cachée ya Goya Pete Pete, ba face B na ye. Eh, donc face B na ye, donc ndenge bandaki pe kobina na maison mère, aye pa Kofi, ake pa Dakumuda. Donc wana ezalaki, mais prochainement mpe tokozwa ye côté ya théâtre na kota ba émission, mais mingi oyo tozalaki na côté ya face B na ye. Goya Pete Pete, bafani balandi yo, okoyebisa bango nini? Mpo moto mosusu atunenga biso mpe alinga bala yo, olingaka mobali aza na baguma. Bon, ndeti nga genre nini? Donc na mibali eza kaka likambo ya comportement. Eza mobali mosusu olinga mpe na shone, mobali nanga azalaka mbinga, efo azala mbinga, efo azala mosusu aza comportement mabe. Azala na mbongo. Na yo oyo normalement na monde na biso ya miziki, baartiste befo azalaka na mobali aza mbongo, mpo mobali oyo ya chômeur, papa, to raisonne ni matembele otinanga libanda ti poto na envie libanda kuna obike na odepile bana ozala mbongo, mbongo ya grave te, ya kisi te, mais mbongo moko omoni ke ofacilité nga nasombaka velo, naza na elamba, naza na chaussure, mwa nini esanga bien mpo pesanga mpe valake na bala. Merci. Numéro ya téléphone bambote opesi na banani, surtout na bato bakosepela na émission. Boya Petepete abakani célibataire, donc voilà. Donc bambote na nga napesi na motu fani nanga tu alinganga mingi yango. Soki oza na mposa ke nabwaka yo, toza mpe, naza mpe oliki, naza journaliste internet, naza Libanga TV, naza mpe susu na Africa Promo 243, naza mpe susu na Canal Futur One. Soki obeti kaka Goya Petepete, omona baémission na nga eza wana. Numéro na nga eza +243 84 05 280 50 na suka, +243 84 05 280 50. Soki obeti numéro wana, ozwanga, tosunga WhatsApp, appel normal. Bon, napesi bino bambote ebele, donc nalingi bino ya trop, bino mpe bolinganga. Merci. Bye. En tout cas, merci beaucoup, c'était la Goya Pete Pete. Et donc merci d'avoir répondu à notre invitation. Merci beaucoup déjà à l'ingénieur Dav Moubama, le papa de Joyce Davli, Alrib Kapinga. Donc balobi mwasa pembe azanga lisumu, akotisaka ngungi na ndako te, Gusta la Rose, mama zwaka. Donc merci beaucoup déjà mpo nazalaka fière na bino oyo namonaka ke tosala mosala ya pamba te, tolona na mabanga te, mais tolona na bazelo babenga yango terre fertile oyo ebotaka mbuma. Mbuma yango nde eza nde bino, parce que tolakisa mosala pamba te, n'est-ce pas, papa Dav Mobamba? Et donc tozalaka fière na bino. Babisous ebele, je vous aime beaucoup et bisous à ma maman chérie, maman Kati Bakisa, maman Jeannette Bakisa, maman leki nanga na Canada. Maman, naozelaka bamatériel professionnel esalanga bien makasi. Libanga TV eza toujours wana au service de la nation. Ah, donc mpona bino bao bolingaka Beti Masengo, bolandaka nga, bosoutenir toujours nga. Je vous aime beaucoup et bosabonner ebele. Merci beaucoup déjà à vous tous. La joie Amado Pichuna na kati ya France, libre nationale, hein. Serge Louis Mindele na Suisse, John Lubila l'exceptionnel, Meni Exit na États-Unis wana, Tommy na Londres, champion Kaime na Kenya, Blaise Kava. En tout cas, merci beaucoup à vous tous. Rodrigue Zolo, tour du monde na kati ya Canada, masolo ekoma po esala bien, eh, donc merci beaucoup et à la prochaine. Portez-vous bien. Bye. Bye.